Le changement, c'est maintenant. Congo Nord TV. Reportage, interview, concerts, baptême, mariage. Pour immortaliser vos événements, nos chroniqueurs et chroniqueuses feront preuve de professionnalisme pour vous servir de l'information, la vraie information. Bonjour, bonsoir Bandeko Balandi, Télé Congo Nord TV. To pesi bino ba mbote mingi na ba bipai manso bozali kolanda biso. Na tango yo na yeli bino ba sangwa Congo, Congo mboka na biso, Congo Congo peyi na biso, Congo Congo mabele na biso. Bana ya Congo nazali vraiment na kanda mingi ya koyebisa bino idéologie ya gouvernement oyo eza en place na kati ya mboka na biso ya Congo ndenge bazali kotambusa biso na mubulu. Gouvernement ezali kotambusa biso na mubulu peuple congolais bino moko boyebi. Gouvernement ayela biso ba conférence, ayela biso ba dialogue, ayela biso ba réunion ya ndenge na ndenge, mais solution moko ezwa makate. Lelo peuple congolais akomi na tango moko atelemi na ba façon nyoso. Même gouvernement en place azali ko comprendre te. Idéologie nini oyo peuple congolais azali ko lamusela ye na ngonga ya suka oyo atikali nango. Bana Congo to pesaki gouvernement ya Kabila un an bazala porte bakoka komema biso na élection ya bokimia manso na mbula oyo ya sika tokokota. Ba pesaki bango bongo un an pote bakoka kobongisa élection na tango tokomi bandeko na ngai nanga zali koyebisa biso élection ekezala te tozela tina ba mbula ekoya. Peuple congolais na kanisi lelo tozali lisusu bazo bate. Tozali pe yuma ya mutute. Peuple congolais alamuka. Eloko nini lamusi biso peuple congolais? Kokufa na biso, kolala na biso banzala, konyokola biso, yango nde mutu lamusi biso. Na yango bandeko na ngai, manso yo gouvernement, ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila azo sala na mutu na ye ya seni nanga bozwa ngwa en considération te biso tozali kaka na article 64 na ndenge constitution amboka na biso et lobela biso bande konangai tozala très prudent tozala très soudé tozala inu pote tol bengana Hippolyte Kanambe munguna oyo aya na kata Congo pote aboma biso abebisa nation na biso abebisa pays na biso na yango na kosenga bino bandeko tozali na babingambe ya mibali oyo bazali kobundela Congo na mandoki babengi bango la frappa na kati wana tozali na general William Yakutumba oyo azali kokamba pe lingomba ya basoldat oyo bazali ko bloquer Kabila pote akoka kosala oyo ya ezolinga kosala te. Na kanisi bande konanga bomoni ebele ya ba makambo ezoleka na kati ya ba media ba misusu bazali koloba batu wana bazali ba rebel batu wana bazali ba kongolete Kabila zali na kati na bango bande konanga ina lingina yebisa bino c'est des fausses informations. Information ya solo yango nazo pesa bino batuana oyo bazali na Uvira oyo bazali na Bukavu bazo bundisa FARDC bazali bandeko na bino ba congolais c'est des vrais congolais qui se sont réunis
pour combattre Kabila. Donc, bino, peuple congolais, bazali batuna bino. Bazali na besoin de soutien na bino. Bazali na besoin ya ba aide na bino. Batuana bazali ba payate ke baya ko bunda na kata mboka na bino. Bazali ba congolais, ba telemi pote ba moni, trop c'est trop. Quand on dit trop c'est trop, il y a une décision qui arrive. Donc voilà la décision qui est arrivée. Votre frère général Yakutumba Yende Mutu Asimbi Bamampinga Manso Oyezali na kote ya Uvira Oyo Bazali ko lukaba bimisa munguna na katamboka na biso. Donc nazo senga bino nyoso ba peuple congolais to soutenir bango na motema moko tondi mabango bazali bande ko na biso. Gouvernement azo loba na kon ba makambo lokuta pote akoka ko s'en sortir akoka ko bima na mutambu oyo ba cheli bango epai ya la frappa epai ya general Yakutumba. Na yango ba combattant bana poto bana mokili mobimba bana Congo, le Congo est à nous. Nous devons défendre notre pays jusqu'au bout de nos forces. Na sepela ki a mingi na mona ki Martin Fayulu na Suisse ayaki pe réunion ya ba maman ya Congo oyo ba telemi pote Congo na biso ekende liboso. Na felicita ki ba maman mingi na musalo bazali ko sala mboka wana ezali mboka na biso Kongole nyoso epai yo ozali na ndambo yo ozali nango sala pona mboka na yo. Soki ozali pona mboka na yo te ozali na mboka mususu oyo koki kobetela tolo te. Na yebi bino nyoso ba peuple congolais na bipai maso tozali to perda dignité na biso to perda kombo na biso to koma koyoka soni meme poto lobela kombo mboka na biso. Yango nazo yepisa bino peuple congolais wana nyoso ezali molimo ya mabe zongisa molimo na yo en place. Réfléchir, dis-toi que ozali congolais, Congo ezali mboka na yo, Congo ezali mabele na yo, Congo okobundela ngo tina suka ya force na yo. Parce que yo soko bundeli Congo lelo te. Bano yozo bota, bano ya bana na yo bazo bota, lobi lobi a venir na bango egezala nini. Mboka nini bako koka oloba te, ba bete la tolo, ba loba na kata mokilio yo, mboka boeza mboka na bango, soki yo lelo bundeli kongote. Biso tozali wana, tozali ba panzi sango, to memela kabino tujou ba sango, to lamusa kabino, na ba makam mususu oyo bozali kolala nanu ebongito la musabino po boyeba ndenge nini mabele ya mboka na biso ezali kotambola. Mboka ezali vraiment mabe, mboka ezokende mabe, souffrance a danse ekoti, batu kolia ya pasi misale ezali te, batu kokufa mbongo ya kokunda bango ezate. Est-ce que batu ba continue ko vivre ndenge wana jusque où? Yango peuple congolais to komi na tango asuka to tike la bango même pas un pas, même pas une ou deux minutes que ba en franchir 2018. Bisona bango tozo kabwana le 31 décembre 2017. Bafwa, basala. Soki yango bazo luka, bana Congo, bafwa, basala. Donc, toko koma pe le 31 wana, donc ebeba.
parce que le 31 to zolo bakaka parce que za date mais ndenge za bona tango na zo yepsa bino eza déjà ya kobeba kivu eza ya koyinda minduke zo beta makuna na ndenge kuto ya kosakana te bana Congo eza lisuli kamborola la te. Révolution eza na katamboka na biso bana Congo ba telemi bazali ko bundisa munguna bazali ko bundisa ba inotique oyo ba ya ko koloniser biso na katamabele na biso ba yé ba oyo ba ya ko ko occuper mboka na biso toyebi bango c'est les Rwandais qui sont venus foudre la merde, comme on dit au Congo. Yango, to simbana, to salabomoko, to landa distraction te, to landa biloba loba yabatute, to landa ba fausse information te, to salabomoko, pote, to yeba esikani tozo kende. Mboka ezali mboka na biso, mboka ezali mboka ya betranje te, po betranje ba ya kako impose biso, ba loi na bango, ba ya kako impose biso, ba ordre na bango, po te biso. Toza la batu moko, oyo ya se, ya makolo na bango, e biso to lobi non. To lobi non, to koki ko zala na se ya makolo ya mutu moko te, kongole a lobi non, akoki kozala na se ya makolo ya mutu moko te. Ndenge to telemi, c'est pour avancer. C'est plus pour reculer. Yango wana, bande konanga na bipai maso bino bozali, bozwa conscience, yako lande la makamambo kanabiso, bozwa conscience yako zala bomoko, bozwa conscience yako soutenir bande konabino oyo bazali ko bunda na Kivu na Uvira partout na kata Congo oyo bazali ko bunda pote bako ka ko bimisa mboka na biso na moto oyo betranger ba yake ko pelisa na kata mboka na biso comme un seul homme bande konanga nous vaincrons yangwana na yaki kaka pona pesa bino basango yo parce que mbutu vraiment ezali na kata Congo ngola misu to soutenir bato yo bazo bundela mboka na mandoki na babisika bazali to soutenir William Yakutumba to soutenir la frappa to soutenir ba groupe oyo tu ya révolution congolaise oyo bazo bundela Congo na kata mabele na biso bande konanga na pesi bino merci mingi na tango yo bozui ya kolanda biso na babipai manso bino bozali au revoir. Le changement c'est maintenant. Congo Nord TV, reportage, interview, concert, baptême, mariage. Pour immortaliser vos événements, nos chroniqueurs et chroniqueuses feront preuve de professionnalisme pour vous servir de l'information, la vraie information.